mauvais jour olobi nango boyinga mowe esengaka kufa na kozi liwaya mosibite salaka pasi na famille soki penda otiango na place ekosalaka no musique na biso alwa na pe ekofungwama donc baninga mosusu mpe bazake no na ba idée oyo oza nango te union fait la force babenga yango nayoki nzambe motindo ya pasi banyokoli yo Fama yaka pembeni nazali se ayo ya motema tobandi bomwana tomesininga na yo dunia tobandi bomwana kimoninga na miso ya mama bientôt na okena poto obeta te ba collègue na ope musu beriti wata ba okene me ba obeta te po parce que ba combattant ba bige non musique ebeta sur na poto te na tawana et dimne quand même fallait faire la musique sans musique ebeta ma soute ane lo mo sala gane za brutal ba mama elle mama kata sal tchana nini ah bon mon cœur a besoin de toi malgré la différence et le kweka bolinga na bango c'est biloko koyemba pesanga pomenali na komi na posa ya kotuta ponduwe na komi na posa ya kobeta biloko na komi na posa ya kobwaka matiti basala ngo mélange ya ndembi na mama tungulwe ya puis commence se ya bana ya Luanda ale ba mama mabala makata solo chana pondu tango bato bazopotana ba mama bilabe na sindi makambo oyemba baluka kuna batemo musuyo kubimisi so mutu leader atayo moko na génération na ye mama bilabe na sindi bazopotana ocha mama bilabe na makambo wana za mama obengi mama ya za jeune fille kasi bato ne bapotana si ya ona bi na mesili mama ko chake na makambo te nabi ona soloba o sepelisi mo pa o te makambo lobi o na sepelisa mo pa ondeni ngana loba pona sepelisa mutu bien na loba nde o musade sama mais presque au fait azali nenga otala émission otama maman mutu na se pona po ya yebi que non na minute en Afrique c'est Cindy Lequel wana yende ayebi mais à partir à Luanda mona siko wana yende nenga ayebi bimisi mwana mwasi moko besko à partir à Luanda bi que non na Afrique Cindy aleki na koyebana mais na koyemba leki ete balbi ya malam to kopia mabeto kopia oh neni yo sabo osa fo bon tout le monde kasi tout le monde moi ça le dévorance spiritum teme sukara tonton lumbito welinini polelo ekomela biso boye na bopaka na biso zonza motema talesika tobandaki nga na yo tonton lumbi nasala nini chupa to pesa bien l'amour Rebo na limite aussi ces missions ah aussi ça dit ah aussi ça on te oh mais on a au bien la génération na est dans bien la génération na limite Rebo aussi ces missions bon degré Deborah Emma hein que non fils mange pas tout de vos sédis que son mulher de senti que na yute yu futuro porque nada vai dar certo porque anda kuele nuskuru ay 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 bote bande ko banandi ya émission na bino tokundela bosolo ezali émission oyo esala makana kati ya Gemidor na mboka Angola na capitale Luanda Gemidor TV ezali émission moko oyo esepelisaka baye bazali na kati ya Angola pe baye bazali libanda ya mboka talatina nini na lobaka bos abonné bota ba commentaire pour esala bien merci na baye nyoso baza ko s'abonner déjà ils ont sala vraiment malamu lelo na yebi que non eza rendez-vous eza rendez-vous biso Gemidor tolinga que non so to promettre bino eko kisama to zarina artiste dévorant na émission leki alaka kibino que non akozonga tango akozonga akotalisa bino wapi place azali capable je pense que non lelo to salina ye na plateau na répéter rapidement balamako ya ko présenter que nazali na plateau et to kolinga to yeba pa na ye moko style nini siko to ina passer ala kakibino na ye mais na kozonga lokola azongi ingénieur Rigen Penge soki ozali langage moko na ngai rapidement kuna na régie bamona nani toza na ye lokola présenter bino
leader de Vora. Ouais. Bonne tarde. Bonne tarde. Bonne santé. Santé kitoko. Pour l'émission, tu vas ça là. On l'a carré déjà que non, au Kozonga. Voilà. Lilo zongeli, ya Gemidor TV, balinga kayo, makamango ezandenge nini. Ya kaka nena ebisaki bino oyo dévorant spirit kobidi l'homme de l'ancien testament. Nalobaki na kozonga, na pesa bino bavangu. Voilà. Ya makamu oyo eza na studio. Il y a le 27 pe. Le 27 naza na golfu. Chez Don Natansia. Voilà. Ya na bar ya Cour suprême. Balobi dimanche oyo mukinyo sa benda na yoka. Ya on a yé le lopena na ba artiste beau sentir que indu sa ezalaka. Ayoka pena que musique. Babenga pena nchwaka ou babenga pena nchwaka. Na pesa nchwaka. Voilà, bandeko balandi lelo na lingaki toloba mukie toyemba mingi parce que musicien apesa ka musique. Ngai pe musalo na sala na apesa ka musalo na osala. Voilà ngai to solo la mukie loyembo nde ezala mingi. Rapidement nasima caméra nde na loba na bino na na ingénieur Rigen Penge pourquoi pas na pesa bambote na ngai rapidement na Fondé Junior Malanda na États-Unis pour ezala bien. Pourquoi pas na Mobose Papa Deyo Nzinga. Voilà. Tokene nanu ava tokene ndule parce que nga pena le ndule betama. Si. Voilà. Tokene nanu. Festival eza koleka na Congo ozomona makambo ngozo kende nene. Ouais. Pona koloba vérité na pena focaliser te na makambo wana. Itaki artiste na trop studio. Trop studio. Na trop studio. To concert dans na pena focaliser na makambo ya ngai. Non na check up na makambo wana tipo na ibi o na sala na ya ngai. Otomona ke ba fali ba betaki ba vetoni ba betaki ba kofi ba betaki ba nini tout ça. Ya ba bravo na bango ba courage quoi. Mais nga pende na boyila mba okauka. Na bosi kaka. Na otana no mingi wa ngai. Na ninga mabete vraiment. Wa moni bete ba kwa limbisa. Kwa moni bete ba kwa limbisa. Yeah. Mais na bika bete peka ba to libaku pa pate festival ane zotala etala ma presque. Bon on attend la té. Nazana on attend la té. Na concentré na disque na concentré na concert. Na otala sikondi. Voilà, je pense que Kuti pendant que yango ezali, yikoza la concert na yo, ozo préparer, ozo pe na studio. Si. Voilà. Nazala mutuna moko na tuna yo rapidement. Na Luanda awawa. Je pense que na ba musicien est-ce que vous allez na association ou est-elle ba musicien parce que force ya musique ezala pe na ba association. Tout le monde a na Luanda ba orchestre ezali ebele ba leader pe bozo ebele. Est-ce que vous allez na association? Des associations ezate. Association ezalate bato to yaka na kokuta na mboko na makambo. Bazana mal organisé, balimisanga bazali ba irresponsable. Mais bino pe boyaki sima. Bino pe boyaki sima pour cette organisation. Nzete so déjà tengami. Mon nzete so tengami. Pozongi sango ezonga droit. Ya pasi. Pourquoi? Awa dia ba mesa ba musique interprétation. Ah. On comprend? Oui. Ba mesa dia ba tout. Preuve année so ke zalaki peneza noko oyemba nze munayo osala nze munayo de no si sa single nanga oyo merci single nanga nangena zo tante o kinem so ko kona bi awa na ko misa pe nze nanga on comprend? Oui. Awa so ki lelo ba musicien bele bazana mboku so ka prêtre mo boye akute na atuni ndeni devora kutu boy. Non bon. Azo boya déjà. OK, na kantan tima yimo ka ebi ke dévorant spirit to ama be mtema mabe na chant par rapport na nga. Moniko ba monsieur ba komo benga musala au cop. Sotal plipa ba vantier nangola. Ba komo benga musique cop. Oh musique eza cop nanga. Oh papa. Tata na sala na régie des eaux bien national so ake musalo tine papa qui a parole baké cop. Badi de jour ben l'émission bosse bete de abatu mabako. Donc ezasiko mabako te. Eza loko zo takeka mboka na omo. Na take mboka na nga parce que naza na posa to bongisa.
preuve ane yo ndenge bimi na ndako est-ce que si ba no ki oye cop ke musala eza boulot parce que bato bakomisa musique cop musique ya cop musique ya boulot ya travail cop eza moto asombi biki kuna na 100 francs akioteka na nzunga yango na kopera so nini oyo bokoki kosala lokola obike no bozala bino association te bozala ni président oyo alandelaka bamusicien ya nati yango bien ya bato ya mangala na kati ya ngola po parce que ntango mosusu na ngambo ya bangolais baza na baorganisation na bango na bassociation na bango mais na ngambo na biso bato ya mangala bamusike na biso obetaka oyo eza na association moko te oyo etalaka bino ngai tellement que non dévorant spirit ou sage nakota pe na association ya bangolais otaki nga pe na bangolais 50-50 voilà on comprend na membre filé na UNAC tellement na mona mpandi ya bato na biso ngambo koto makambo ngoni ya bato mangala organisation za te nakota na UNAC na membre UNAC mais sikoyo na kotala boye na yo moko kotala boye soki ezaki no opesa pe makanisi soit balobi ke no lelo tovanda tosolola tobongisaka se po desordre ezalaki desordre esalamaki makanisi nini okoki kopesa makanisi ezaka ke no premièrement idée ezaki soki obengisi na moto moko deuxième personne yeba oyaki comprendre po deya nasala ngo na mboka mais pourquoi nasala ngo deya na mboka na biso makambo na expérience na osala deya obengisa bato babona bango ya ya ngalakisa nini biso kutu nga lidera nini papa moko eza pasi po artiste lokola nga boye ndenge omona décoration organise boye ezaka nga moko na mboko yango 2 3 4 baza te 2 3 4 baza te mais bopesa nga motu pasi leader parce que kitsoka yo vandi avant 2 jours ou 3 jours sur la bosani te na yamba fondé mbonda na kitsoka yo vandi na c'est la question na ngai na yamba ki fondé mbonda kana kitso yo vanda wana yepa lobi mutu azate so tango yo pe tanto solo otangi tsoginga nayi baswaza nani ada musicien voilà avant na kina kitsoka yo vandi wana alobi ke no mutu azate donc ndoko mutu azate yo boye mutu azate na koyasu na yo leki na yesu yamba musicien mususu yepa aloba ke no ngai kaka nde ngai mutu azate siko mwete ke no tango bozoya na plateau bopesa biso pe mutu passe quelque part donc omoni siko na place wana yango ata babi asangisa bino pe ekosimba te po mutu na mutu azoyaka na kingai siko oyo lobi wana voilà abetaka style nalobi ke no fondé mbonda aza musicien style to style ya mbunda voilà style to style te aza musicien voilà on so que musique aza musicien te non na lay basti nalobi bien que no aza abetaka mbunda wana musique classique wana musique folklore wana musique typique non ni na yeba siko soki leo babi ke no bosala association donc ye auza association ni ok na place ba ni na ba soki o lo baso ok kuna donc mbunda souffre que ça association nango le mona mapele liste na maisha pa mona ko ketu na maisha bondi ni usanza nikapela na ingénieur Miguel Pierre mais makambo na zo yebate hein leader so mo yebate comprendre parce que non nde bozala na bakande mutu akosangisa bino un jour fo apika fo asalisa na baveille de prière ebele avant apesa bino makanisi wana na devora na la bien na mutu nyonso mpe nazala respect ozoboya bato ya balider ozala bien na bato nyonso yango naokende ti nga mpena na vandi pembe na dolf pendant 7 ans obi 7 ans mwana kolia otindi mpe indosomba lipa na vandi pena na dolf 7 ans mpe epamba te ya badiske wenge koboya ya kope na biso ngai soko respecte nga mpe na respecte so respecte nga te
naza spirit kubidi bidesha tafala tafaze l'homme de l'Ancien Testament. L'homme de l'Ancien Testament. Merci beaucoup vraiment bandeko ya Jemidor TV, vraiment boki ndenge leader devra azako répondre mitune zali yangai ba réponse zali aye onyo soza koloba ezo tala kaka ye ngana za wana kaka pona ko poser ba question remercier mon boss Cisco Kitenge mutasa na taille Michael Jackson na peso ba mbote depuis Zambie vraiment mon boss leader na ebite na loba ki to koloba muke mais to yoka nano loyembo bato ke ba ya dimanche bazana besoin ba yoka ba vangu nebe ba ibike ozana studio bato pe bazana besoin ba yoka ozolambela bango nini na ebite que non ingénieur Rugen na régie bon aider biso vraiment to za première nzembo po esa la biso bien. Mauvais jour, olobi nango boyinga, mowe senga kakufa na cause. Liwaya mosibite salaka pasi na fami, oboyinga sa cause. Didier Vanza. Mauvais jour, olobi nango boyinga, mowe senga kakufa na cause. Liwaya mosibite salaka pasi na fami, oboyinga sa cause. Didier Vanza. Nakufela bapara bakundele lolo bisha kesili ngai, kasi shaka bolingo nazoko kobosana te ata pona une minute. Yoka Eriteka Puma mwana poto ya kala entraîneur azu équipe ezalaki léché abundi ya memi yango na première division. Supporter balobi eza niveau na été. Quelle mauvaise surprise pour l'entraîneur. Didier Nganalinga yo ozalaki na rien. Lelo komi na bozwi obokisinga oboinonga. Nasalaka tu na bolingo oyo boni okondima ngai te Didier Vanza. Boni okopesa bafo témoignage pona ngai. Soki lisumu na ngai Nzambe alimbisa soki yo yokofuta kaka. Mauvais jour olobi nango boyinga, mowe yesengaka kufa na cause. Liwaya mosibite salaka pasi na fami, oboyinga sa cause. Didier Vanza. Mauvais jour olobi nango boyinga, mowe yesengaka kufa na cause. Liwaya mosibite salaka pasi na fami, oboyinga sa cause. Didier Vanza. Bonjour Misamu Yajido. Nakufela bapara bakundila lalobisha kesilinga, kasi shaka bolingo nazoko kobosana te ata pona une minute. Yolobi yabayinga ponga na kola na pasi kolala kutu netoka. Yo ami de tous les temps, yo chéri de tous les jours,
okofuta kaka mabe osali ngai oyo moto aloni yango abukaka Didier Vanza na bontala yokore ame esprit lokola bakristo banzelaka yawe oabize na confiance nanga yokofuta kaka mauvais jour olobi nango boyinga mowe esengaka kufa nako liwa ya mosibiti esalaka pasi na fami oboyinga sako Didier Vanza José Nundo mille esprits na kati ya Canada Roy Makana Deo Mopata Desasitete Yakilen Kosi Yakilen Kosa Yanekini ya Romba Oksa Michel Bakala Marceau de la Sape Tonton Lumbi Tsupa valeur de monnaie il est mondo d'accord na bontala yokora ame espelo kola bakasto ba bontala kayewe abise na confiance nanga yokofuta kaka mauvais jour olobi nango boyinga mowe esengaka kufa nako liwa ya mosibiti esalaka pasi na fami oboyinga sako Didier Vanza Junior Buka Mondele nakata lubango nasalaka tu na bolingo oyo poni yokonima ngai te Didier Vanza poni yokopesa bafo témoignage mpo na ngai soki lisumu na ngai nzambe alimbisa soki yo okofuta kaka José nono mauvais jour mille esprits olobi nango boyinga mowe esengaka kufa nako liwa ya mosibiti esalaka pasi na fami oboyinga sako Didier Vanza ouais mauvais jour ouais. Merci vraiment Bandeko Balandi à Gemdor TV na ebi keno ntembo yo boyutiko yoka esali malamu mingi na mon boss Dodo Kinkela 12-12 na ebi keno esali bien lokola pe équipe na biso Simba euta kozwa finale la Coupe du Congo na ebi keno mon boss Dodo Kinkela 12-12 esali bien pe na fondation Dodo Kinkela 12-12 mobimba pe elongo na mama Aimé Kinkela la reine 12 leader ntembo to titre na ngozani ouais titre na ngoza mauvais jour mauvais jour on a yoki yango izongi mingi mauvais jour ndi mauvais jour makamba et yaki ndenge nini pourquoi mauvais jour kolonzembo oyo apesa ngaka maloba Didier Vanza directeur super match na pesi mbote sigazali ouais azalaki na bolingo na ye ninga ezala kaka na ye tamo kono ko ABC bakota ninga ezala ekiti voilà akende voyage moko place akende makambo simba itasalaki ba 6 mois tanga zonga bobabisi momi de akomana jo mususu akanga ba plan tout asala makambo na ye mokili na ye salivi na ye voilà on va répéter on va pas mettre le voyage je me dis à ma bien on a sali nzembo mauvais jour
En tout cas, bino bayembi oyo boyemba reza penda oyo komelaka bato na vie sociale. Je pense que non eza nzembo moko penda esali bien. Eza na kati ya ouais. Ozo beta siko ya parmi nzembo eza na kati. Parmi nzembo eza disque. Ah, voilà. OK. Yango pe je pense que non baroyo comme flash nango na le jour à le 27 et dimanche. Donc ngana beta na ba plan na ngai. Bilo nyonso na beta eza ya ngai. Ya biso. Ozobanga tene obeta beta ngo ozobanga to yo akuta da ba beteli yango déjà. Malheureusement atige mikanda nyana la kisa oki no nga pena na afili na unaki. Soko beti yango unaki landeli yo. Bakangi yo au lieu de manger et ba botoli yo ba œuvre tout. C'est l'association des allées. Eza makambu ya ba jeté. Unaki eza kwa ba sonika ezala na Congo. Voilà. Donc nga det na bo nzembo so ebimi naza na droit ya kozwa droit d'auteur. Voilà. Naza na droit soki mutu ayibi nzembo na ngai o atyango ata na nini boye soki na landeli ye naza na droit ya kofuta. Nayebi que non esali déjà bien déjà tant tozomona artiste azo protéger ba œuvre na ye boye zo sala vraiment bien parce que ba œuvre eza facilité. Toki ndenge leader alobia que non mutu apesa ki ye histoire ye afongoli ngo etake artiste. Mais maintenant là ba musicien belo mona basala be forte azo zela ka muninga a bwaka mwanda muye rapidité akeno bimisa yango et sala que non ekomi ko wela mayangai to ya ye zo sala pena pe bien te na musique na biso ndeti eloko oyo na mona pa ba ndeko na baleki na bizo baleki te bandeko na ba frère na ngai ba frère na yo Robino Mundibu na Fabregas aloba nzembo moza ite za shomi na ngweri na pesi mbote sikaza nzembo moko soki desha ebeta wana de orchestre soirée wana utara wapi kasi contenir makambo kaka olobaki mutu mosusu abdodi galo na tv bo ekomiki yangai soko asiraka o asiraka nini ba œuvre na ye buzoba na eza te eba non ndi c'est beaucoup tana nango pe que non va pas ba parole yango wana o batekela bino banzembo so parole tekeli nzembo photo sa mukanda même soupe bazali que non na domaine yo so ba ventire bazali leader so aza teki yango awa tambo silisi ake teka ngo suko to soki yo moko zana responsable do aventure te aventure ko pisa na pembe na o komisi pe responsable dans le sens yo ngana responsable yo za aventure ngana yebi valeur amsana ntango oya otekela nzembo tekeli na kombi ya oshiji na pesi ça va papa zo papier yango yo po parole envolaka écrit etikala signé que Patrice otekeli devant nzembo apesi ngo temps so ipe na otikala na litige na te atikala na bo na oka buzoba te pa bato mosusu so naki buzoba nakanisi yo parole nakanisi na artiste otegelaki siko ngana oganye demi-tour eko aplikele mba demi-tour nalepa na o nalepe pa na yo aventrier otekeli meloko oketeka ngo lisusu nakeso kuna ayembi eloko nanga ide na otala boza dana ba ide ya malamu tango ozobela biloko nyonso na otala ke non soki penda otiango na place ekosala ke non musique na biso alwana pe ekofungwama donc baninga mosusu mpe baza ke non na ba ide oyo oza nango te union fait la force babenga yango voilà maintenant sikoyo ke non makanisi oyo oza nango wana soki osali ke non lelo quand même eo découragé nde ota olobaka ke non nabengisa ide ya baninga tomeka mpe kosolola tofongola musique alwana batinga susi nanga mingi ezalaka ke non musique na biso emeka mpe kofungwama tozomona lelo bato bazotia bambongo na bango mingi mpo bamusicien bazouta Congo bazoya kobetaka awawa banini tout ça mais bino moko boza awa na kati ya lwano ndenge boza moins négligé yango wana problème nde yango en plus de cela mpe awa na moko mpe baproducteur baza te olobaki wana na mission tosalaki baza te bamanager mpe baza te donc ngai nazosala appel na baoyo basungaka miziki baoyo balinga miziki baoyo baza na mwa bozwi
va soutenir ngai dans la décider. Voilà, yango na moni tina nini papa de Ondinga a décidé babilo kwa boyebe tamarawa wa voilà. Le leader de Vora ye na bayembi abeti bena musique yawa. Po baza libanda tant bazo mona partout na Canada, Belgique, Allemagne, Angleterre, France. Tant ba mona ba keno leader ça na œuvre bien. Tout soutenir œuvre. Mutaroza ane miseza na Angola, ba partir musika, ba bete les disques, a bete sibi wa concert. On a profité pe na pesi boss na ngai José Nondo mi l'esprit mote na Canada sika ozali na idée oza nango donc à bientôt nzembo na yo okosepela merci na soutien ozo porté par artiste na yo Dévorant Spirit oza décidé na yebi déjà oza osepela na yebi sai bango na luka nzela te po nzela eza te na osala ka nzelo ya ngai va permettre biso na question oyo na fanda siko nono na to décortiquer musique lelo musique ndenge toyokaka vraiment ba kondo lwambo nde ba betaki yango ba madilu ba papa na biso ba madilu nde ba betaki yango ba redia miss ba yembi ba libala tuna sango ba test bele ba beta mais le musique ekomaka ya koyemba bato mais ba test wana ezala soute na ba te pourquoi mona soute nga sala 5 titres au mona 4 boiza kala no yembi bato. OK, eza question bien au monde ndenge ka bino pe bosimi mikone ka technologie zo évoluer ndenge pe makambo mukile évoluer lelo mutu mususu aza na posa lokumu pe honneur na ye bien aza na posa ya kozala te kombo na ye pe tikala bakoko na ye pe basani bayokaka ke bayemba koko na biso tonton Lumbi Valeur de Moni te koko na biso Bourgeois Misambo Nzamba Jido on comprend eloko ya empêchaka eza te eza na oka ke okoyemba libala mais contenu libala on batieka komono disons d'être na autobeta awa nini nzembo ya mauvais jour mauvais jour mutapesi histoire na vrai ngana zuka komono na otanga po comme nini nzembo lakisa ke eza ya kingandi likambo esala milaki eza histoire vrai on comprend souvent on aime bonga bongo à la vibe ya za pour ça ba rencontrer histoire na ina komono sikono cha kumona pour question na tunyo na kutana nango yana place moto vanaki muto ayoki nzembo ya jeko ya lwambo oyo ruanga maumame kumakutaka mene bangana moyembi te nga peso ka ide yana mutu muka vanaki wana bi ba musique eko ya kalisu te yango motina na poser question oyo otanga yokanga bete refaza balani taki lwamba bete ta 3 fois boye ba mutu vandi ayemanga si ça lui que musique ko ya kalisu te c'est ancien testament c'est nouveau testament sunga na ngi tsona kota la kati na pourquoi kota ki parce que le ba musique ba musique bozo beta bozali ndeti robinsa album no mutu ndeti nzemo na yoki yango mauvais jour yanze mo kitoko mais mutu wana lobi que non ayoki musique alomba musique ko ya kalisu te pourquoi différence wana on est quand même bo beta la bino mais bozoko onde boko ko matena wa bien bakanga bana bandoki basilité neni yo ko be musique ana obeta est-ce que déjà qui devant est-ce que déjà gérer le cours si JDB non tout c'est le côté ayoka ba wera ayoki ba Dolph ayoki ba JD ayoki ba redia miss mais abike non bon ready alobi que non musique ko zonga li souté ni ne la ça que na ko sala plus que ready. La musique comment yemba ba bêtise belé leader musique comment yemba lelo ke no ba para ba oyo ka soni ko yoka ba test monsieur ezo kota wana ko yoka ngona bana esa la soni pilipili na tomate la tavares mo remeza la combo différent pe na ba robe différent est-ce qu'on a mis mauvais jour ah oyo ki bêtise mauvais jour wana o atira ta lo mo na kati pour ni bon mo perdre ce chance biso za na bino biso ba pa ni ça ba père o ba bisi biso na ba wenye ba dof de mon président l'homme qui a voté mutata forme yampaka sa venzungu talu bonge mutuka panda bon ba sali batana ba biso to sala ya biso non point ba fait ba beti musique bien Dévorant
otikala koyoka ata bêtise mona nzembo na nga te mauvais jour olobi nanga okoyoka wana bana te na bapapa na banani soni eza te eske nangi modusalita idole no ezalaka nani idole nanga na musique ouais na musique ntapesi wa pena go ya kozala musicien otali keno nayoka tro eze Carlito pere na biso nayoka tro John Paul Carlito na John Paul bango nde pena moto basala yoke na otsoki so nayoka ngo epesa ngai systématique voilà deuxième so landi banzembo nanga nyonso oyoka mwa bacouleur na bango mike makati ya différence spirit kubidi deuxième nzembo oyo okobongisa biso toyemba eza nzembo ni pe titre na ya nini ouais titre ya nzembo ya mibale eza valeur de monnaie ezo expliquer nini bolingo est-ce que tant on peut son bongo oyeba valeur non napesi yo mbongo oyeba valeur non de valeur nango oyebani te wana basi mingi bazala makambo wana mponga mobali so opesi nga otana poche nga pena ke dépenser nana nga tina oyeba valeur nango te basi nde mutu balinga ayeba soki ekoka bie ekoka te oyoka batitre valeur de mauvais jour na apena c'est normal c'est normal mpe ezali tika na budea c'est normal mpo motema ezoka mpe mingi notoyoka na valeur de monnaie esala bien na mama bita nzinga mama bita nzinga toyoka nano valeur de monnaie merci nanga mingi naopesa na boss na biso Deo Nzinga mo boss Deo Nzinga nzamba pambola esiko ozali apesa makasi pa baxelo su mayele na ozo sala vraiment to na ba artiste voilà donc esukaka boete oyebi ndenge tosololaka ndenge tolukaka aya moko boye donc ozoloba yango ozosala merci beaucoup nzamba bomba yo na libota na mobile voilà merci beaucoup mon boss je pense que non bato bazomona de plateau ya Gemilor TV ndenge ezali et nasima kuna déjà soki boza tout ça même langage na régie et bo pesa biso image wana ya titre ngo bini leader valeur de monnaie merci beaucoup régie Bonjour Moussamou ya judo Fede Bakioko Christian Makana Motona Tembe Roy Chara Jedon Eboula Mercedes Junior Buka Mundele Rosemani Piokolo Tanga poto yemba nzambala binine papa répondre pona likambo na mama tonton Lumbi pona likambo na mayo pona likambo na valeur de monnaie Dota Marcelo Sadi Dota Pajo Abikisa jusqu'à Okibonge Jogo Tansia boutique Balobi toza wana le 27 chez Tansia boutique na golf chez Tansia boutique tokutana wana avec dévorant spirit tokubidi l'homme de l'Ancien Testament na bosan testaf bachana papilou noko Roger Tokose pegi mona papa yoyo
likambo nanga valeur de monnaie ya liboso nakendeki ngai moko orke kuna bakendaka des années sans le savoir nayebaki te Toto lumbi chupa makudila mama bebe boni boye o chumbi makudila mama nakokite o awoze misinga ye toko keneti na final ekole nanga moyete ngawa degré terminal o bebe sikala sirangai o bebe siva projet nangai changer yanga ntela lukelanga solution sino na kachwa tonto lumbi mobali nanga oyo balinganga eseba bebe sa motema nangai na bona linga lisusu motomaka ko bebe sa vira ngai soki ate tonto lumbi liberté nanga na kakate bonyokolo ngai kolololulaki yokoboka lelo malasi na ngwe pesi yo nose tonton lumbi mobali nanga oyo balinganga esi babebisa motema na ngai na bona linga lisusu matamaka yakabebisa vi na ngai o soki ate tonton lumbi ah ouais bon c'est la Jack Bauer business yoka dévorant spirit ndenga zokumbela boro Jogo Bologna wapi ba oyo ngai cour des grands mon petit frère Dieu Boufuka kitata mwana mama tonton lumbito welinini polelo ekomela biso boye na bopaka na biso zonza motema tala sika tobandaki nga na yo tonton lumbi nasala nini chupa motema pasi valeur de monnaie tonton lumbi toeli nini polelo ekomela biso boye na bopaka na biso zonza motema tala sika tobandaki nga na yo tonton lumbi nasala nini chupa motema pasi valeur de monnaie Moïse Mbemba autorité yoka dévorant spirito naleli nalembi pona nini kaka ngai na bolingwa tonta elumbi pona nini kaka ngai na bolingwa bebe na ngai no jalema bolingi na bela elecheka puma mwana poto elecheka puma mwana poto espoir ngoma yondika sole bembe Landry Mabilama Switzerland puis coach méchant Esther Lando Boni sango ya petit nanga makiese Clavina Naleli nalembi pona nini kaka ngai na bolingwa bebe na ngai pona nini kaka ngai na bolingwa tonto elumbi no janema bolingi na bela tona kofa pona yo elumbi na ngai chupa saki pasiaza na kati libala la ngai nakoluka Francis Makubo wa bondelela ngai yo tonto lumbi valeur de monnaie papa ya bébé David ya kako chéri zongako bébé Michel Makala martyr de la sap
Ah ouais? José Nondo, mille esprits, Nakata Canada. Soki pasiesa na kati ya libala na ngai nakoluka Francis Makubuwa bondelela ngai yo tonton Lumbi valeur de monnaie papa ya bébé David ya kako chéri avanga na loba amen amen devora sakola loba amen amen avanga na loba amen amen tous les gars tonton Lumbi towelini na biso boye na bopaka na biso Roger Tokoso noko na ngai Zongisa motemo talesi katobandaki na yo tonton Lumbi nasala nini chupa motema pasi valeur de monnaie tonton Lumbi towelini polelo ekomela biso boye na bopaka na biso Zongisa motema talesi katobandaki nga na yo tonton Lumbi nasala nini chupa motema pasi valeur de monnaie. Merci beaucoup, ingénieur. Tigana. L'idée est poussé rapidement. Si, si. Na posé pour moi. Quelques questions. Voilà. Si, si. Maman, na biso kuna na kabinata nga oyembe salinga bien makasi. Na papa na tsope tamba oyemba. Ah, musique ezaka pasi Bébé na enfant na bo bete ngona bien oya cop na ngate. Mais oka bakolo na onde ba papola. Mbote mama. Ouais, mbote. Ba santé ndenge. Superposé. Yo so calme. Toujours. Comment Déborah Son. Déborah Son. Voilà ben vrai nom na yango wana. Ah. Mama Déborah. Mais quand on est sabiso, nenge obeta musique. On s'attrape que non obeta en attendant bien on s'attrape na que ya cop na yo. Teza cop na en attendant. Pour leader azoboya balo bango cop bon na bongisa ngo obeta en attendant obeza bena musala na yo. Teza musala na yo. So en attendant on obeta. Bena musala na yo. Yo za la vota interprétation te. Interprétation. Mais leader azoboya mama interprétation banene tout ça boye tout ça. Non, interprétation ça m'a bête. Ya mabete. Voilà. Na okota na mpanzi wana te. Na carrière na yo, mais compensation rapidement na pesa oposa ya koyemba. Parce que toyebi que no bino basi bozala ka carrière na bino za lokwa ndenge mona ba mibali te. Bino za la ko banino musique bien, to ba yo ba la ba pekisi yo sundula ngo. Ngai na pesa opo banda koyemba ko. Na yo ka to mama Bilabel. Mama Bilabel. Na bando tale banda na za mwana tina zokola donc mama Bilabel pe ndio pesa na. Go banda koyemba lelo ndenge zo. Voilà. Tozongela yo to yoka yo pe ya koyemba leader avandi wana ba yo ko pende ozoyemba lokobi ke no mama Bilabel mda pesa ogu wana tozongela yo mbote papa mbote bonne santé pepele bingo muna nyoso ya la bien voilà mais quand on repère ce message parce que bozana le dimanche yo dimanche le 27 le 27 bozala landule mais quand on repère ça message pas balinga rabino okoloba nini vraiment mingi balobaka ke boya boyoka mabia okuma pekole mabia salamité mais na promettre ka bomba ya bayoka ndesi ba niesi nzamba salisika banana lokwana lobia na biboyi ebeli balaka ka boyoka moi pa bimba yembile bienti mais ngaso na loba miti abika boyi na promettre ba fan na biso balinga biso baya bayoka niesi nzamba salisika Jami kasala le bomba loyembo atona za promettre nde ya wemba peut-être on lobi que mingi ba promettre bato mais ba koya pe boy ba beti pe loka malonga te nazo lukanzela te pour dire ya to sala nigo za na nyongo ya bato te to lukanzela te pour dire za na déjà nga biso diembe la bato te pona leka donc ngamo na sala na nzela na kuna ba te musique ke na ka nengo bino bo ke na no bene ni be ngati bona tingala ka côté na ngakuna ya opposé me tune omoni na ko ebisolo mubwe ka journaliste vraiment Gemidor TV
la CP dans fort pour épais information valable. Merci beaucoup. Chaîne est en qualité, image, c'est bon. Ouais. Il faut voir la rapport hier ba comprendre ba vitesse en Cinquième lettre. nga il moment les monnaies na zaboué. Ceux qui babi Isaac ma karaté quand il a senti noir. So dem ma karaté. Senti noir pour na bota ba ne belé ma machin. Mais le reste non le mot bata dojo te yangwana to potana kaka bongo. Est-ce que bino na musique na monde ndeka kala mi des fois pesa bino ga ba pétende ba sola ba zalaka pour major ayi ba la colonel pa yebana. Pour parce que la musique ezaka ngai na leki ngai na tout ça. C'est pour cela moni tant na santaka ke oya koma ngai ba excès des ailes maman na mi pesa kombo liboma loyembo. Liboma loyembo. Pesa biso na ilo mo boye to tika na ba on peut ba betate. L'idée pe wana vani wana. C'est ça. On peut na kan ningo zaka wana pesa. Quand na vani na ko beteli ba bloko ba. Allez pardonnez nga mama soki mabe ezali limbisa nga fede mbongo Alex Mayobo Hervé Mouke soba de soba yaya na leliye na bolingo zela ane lo mo sala gane za brutal ba mama elle mama kata sal tchana nini bon mon cœur a besoin de toi malgré la différence et le kweka bolinga na bango c'est biloko koyemba pesanga pomenali na komi na posa ya kotuta ponduwe na komi na posa ya kobeta biloko na komi na posa ya kobwaka matiti basala ngo mélange ya ndembi na mama tungulwe ya puis commence ya bana ya Luanda ale ba mama mabala makata solo chana pondu ami bada mabala makata solo chana pondu merci aliboma loembo Jimmy Kasiala la kota makasi na bana misaka yo zo okanisa na ndenga be c'est la kati ndenga bete ngala yoki isa nango simple na yoki nde son isa simple on va expliquer kasi caméra ya ngwana yo na lobi boye mon cœur a besoin de toi malgré la différence pour moi tout ce que aux pour ça mais azo ça va différence yo na mutu voilà nya komi na posa ya kotuta donc pondu ba tuta kango vrai ou faux na kuna posa na beta biloko ezebele bale beta pe manzanza bale beta pe kita na kuna posa na bwaka matiti na lobi bien explication ça clair abwaka matiti shondi bela ça fait normal papa ale basa mabala ma kata solo chana pondu donc na pesi mama zo tuta pondu solo kata chana na pondu. Merci beaucoup Naïli. Explication c'est pas parce que Rikaladou c'est yalinga likamna likambo eza l'explication nango. Voilà, nous sommes rapidement pas maman et maman pesa dans le programme pour parce que bino basi et ça rappelle bien ceux qui bozo benga bateau bazo rappelle moi considération. Pesa dans le programme na biso total nango ya dimanche le 27. Voilà. Balobi rendez-vous n'est pas manqué babi epeki sami kobima libanda ya Luanda dimanche. Donc ce qu'on a ba problème na yo olingio kende soki wapi kenda ngo lelo lobi mais epeki sami dimanche kozala libanda ya Luanda toza bongo na tout le monde na obaza libanda province fo bazonga fo baya voilà o musique awande musique si awande koyemba tokutana bongo na golf et pas tant si ya boutique makolo gato boya ibele bokoka ba nzembo lokola ba beki ba nzembo lokola ba toto ba carte rose bozala vraiment des cités wana devora spiritu ubidi katakunza mutala kisa bango nyonso nzela eza devora spirit donc bozala vraiment des stenga pena kozala wana baya koka ba nzembo bien la télé so balobi batumi bale ba sepelaka na yo lokola na cadre ya concert wana ou bien misatu ya kopesa barombo to kopesa pa banani na pesi mbote na ngai na Pepe Moussada Volador patron silencieux na bengisi pe aya dimanche akoka musique et na pesi mbote na ngai na Karine Diamant Noir moi simbenga moi sa taille voilà rendez-vous à ne pas manquer dimanche ya akoka musique et na pesi mbote na ngai na JR Locos l'homme c'est l'homme qui père à ma petit donc dimanche aya wana akoka musique. Papa ni yobe na biso rozanga bato bien saté ezanga raté voilà oto e bape baya voilà ouais na profiter na benga pena oyanga masa nga de mopata et jene nzamba salisika ba mayela lelo na bengi su souvenir nga chango mukawa mon vieux ya kati quoi vient nga fede mbongo bango bazala pena quoi to zala na pena boler to bana so déjà partir ba 17h musique e bandi to zala wana pena nebike héritier wata panzu uza wana maître Texas
tozala wana Alain salon Alem na kati ya sanator salon etondisaka bato pena kwa salon Alain boss mbokani ya bino pena tozala wana isala bi après bozo pesa bango te bo bengisa bango ka ba ya okota na peni to tie pena primo ezala vraiment moi exigence te po tozotala pe selon ndenge mbo conjoncture mbo kezo kende to tie kaka 1000 kwanza kaka oyo osombela ngo uta saldo yaka wana futa 1000 kwanza na yo 1000 kwanza espa totala pena conjoncture mboka kwa ya wapoto za pena moi strictité donc ce boza couple bo futi 2000 na bino okoti boyo soki boza couple to tie mwasi akokoto fele mobali 1000 kwanza na yo a couple mwasi akota gratuit mwasi akota ne gratuit mobali 1000 kwanza na yo déjà ndenge za na mwasi akota fele mobali futi 1000 kwanza na yo na kato ko pesa pe bis déjà oza l'avantage parce que mwasi akota no fele donc boya na basi ba yo ka musique malamu et ça bien merci beaucoup na ebike et sali malamu et sali vraiment malamu et puis vraiment plaisir makati na Belgique et sali plaisir makati na partir à Belgique et pas ya maman la biso Blanche Tambwe hein maman la Keliana à partir à Belgique et sali kitoko makasi surtout soka yoki moi ça zero yema boy maman Blanche ça la kaye kitoko makasi leader si noko yoka ndenge maman la biso azo yemba wana au senti ndenge parce que yo zalaka déjà na ye na moni que no eza na auto tuna question moko wana basi ko yembe zalaka pasi pour mona azana voix malamu mais ba ko bale ba pekite sous musique ouais donc yende ngaza na déjà mobile na ye déjà yimono no alors misi master na ngai j'ai le cause na pembo tisikaza alors misi boulot oyo yon ya salaka yon pe mera ça asalaka po bajo bele ba baby seli biso bana basi batala omona mwana masi mwanda oyemba bien metango kutana mutu mo boye apekise su ba ndule ba mingi ba noko o ba comprendre vision te nzela mutu oko changer destin mutu changa rabo ya lisumu ya fo on prend marambo na sola ki ngolobi na ingénieur Patrick les mystérieux ingénieur Patrick na komona pesi mo marambo oyo Deborah Sona apesara eza pena ini tellement na comprendre que on a vite yo fozala faut pesa pena banzela po ye mutaleki na Afrique na oyemba zati wana ngam na lobby na Afrique mutaleki na oyemba zati non na moniti tango bato bazo potana wa mama Bilabe na sindi makamba oyemba baluka kuna batemo musuyo kubimisi so mutu leader ata yo moko na génération na ye mama Bilabe na sindi bazo potana ocha mama Bilabe na makambo wana za mama obengi mama ya za jeune fille kasi bato ne ba potana si ya ona bi na mesili mama ko chake na makambo te na génération na ye longola mama Bilabe po mama Bilabe la idole na ye na yebi ka ada idole na mama Bilabe siko na bi ba potanisa bango na mesili te ba ko sa bongo te ba potanisa point mwana boko la mama te ba ko sangisa mama la mwana les en sens mais ce côté en Afrique donc tout le monde m'a mis les donc c'est pour tirer sur la Cindy de guerre yende tabo aleki na Cindy le guerre nabi ona zoloba on s'appelle si mon père était mon bolobi oh na s'appelle ça mon père ndeni ngala loba pona s'appelle ça mutu bien na loba nde o musade sam mais presque ko fait azali ninga hotel émission hotel maman mutu na se pona po ya yebi que non na minute en Afrique c'est Cindy lequel wana yende ayebi mais à partir à loin na mona siko wana yende ndenga yebi bimisi mwana mwasi moko besko à partir à loin lobi que non na Afrique Cindy aleki kana koyebana mais na koyemba leki ete ona episode ya solo Cindy leki kana koyebana ka il était en bêta biloko avec assurance ni vraiment papa ngala za l'homme de l'ancien testament na yebi ona oloba o katakunza mais ba otu na pe ba œuvre lelo ninga boye makamna soko ba œuvre est-ce que tant yo bimisaye en Afrique tant soko ba na soko ba œuvre soko ozala ngwana na otola ngana to comprendre na lo basinda lekira na koyebana po yena asal œuvre ti na obimise siko obimise siko lelo to sala les mabe titana mibeko natosape mibeko ya Yahweh natosape mibeko ya leta natosape baboti banzambe ya se jalousie yeko kabola ngai na bango basi boka makambo asala na nzembo
Nabo na koloba trop. Plein bimaraka. Bon fula matama 45 fois. Oh korata tiki. Mais pourquoi pas bato soutenir la musique, bato boninga la musique. Tant bozo ka boje parce que non, na loba le loto robeta to sola muke ko betereza la mingi. Tant bozo ka bozo ka batala ya boye. Bon mutazo confirmer makambo ya za moyembi. Ngana za moyembi te. Tant bozo ka biloka boye pourquoi pas ko soutenir ba œuvre ya malamu boye. Otebe na mbongo na concert mo beti na Luanda awawa ba confirmer pe que non leader bena zawana devora zawana maman na biso pe zawana boyoki bena ba talent. Ta bo tsambongo tene bo bomba ba talent ya bato. Bo tsaba mbongo bo bimisa ba talent. Ba flamme kapa ya ba bima na ba mbongo ya bato bato tseba mbongo ba tseba production ba découvrir ba drummer malonga bazali na orchestre ba claveriste ya malonga bazali ba guitariste ya malonga bazali. Bobi makambo yo. Après mikolo to vanda ato so long. Ouais. Dans disque ebima. To so na makambo na bi ona olo. Disque au salon on est fort ya yomoko ou bien ndengenini. Donc na ça on est fort na ngamoko. Ouais. Ba kolonzembo pe ba soutenir. Donc ba kolonzembo on va commencer ba producteur to loba. Te na bina cadre moko, na bina cadre moko. Ba soutien. Voilà. To loba lingala ba soutien ba soutenir. C'est vrai. Maintenant on a su producteur te. Voilà. Et on a annoncé oyo amoni ki arocha un coup de pouce na makambo. Numéro on a les appelé 244 Kitoko. 921 370 800. Je répète encore. Ouais. Plus 244 921 370 800. Kalate na rope sabinu numéro ya bureau. So bobeng bozu bureau na pour développer, il s'agit de na fait contrat au champ ya nini tout nazali. La moindre la musique au Léo orchestre ça venait bien organisé. Pepele. Auteur beta nga déjà ah so mtu ibinze mona ngai nga na uzo badroit na ngapo parce que naza déjà affilié na nini. Makambo na zoloba. Omoni na vie. Projet akakuta mbongo te. Mbongo ni akakuta projet. Bongo te. Faut en projet. Tambongo ya na projet na nga za koneza projet na nga oyo. Na sani na binisi na sali ba projet na nga. Soko zansa projet oselo te. Na mukie o nga la zoka. Na ona lukaka na mika ko se organiser orchestre na ba document na ba bureau. On voit. Oui. Lelo so yo za masungio o lukani. Msusu ate mtu ana alifona produit yebena azala. Manager na yebena azala. Président donateur. Ouais. Tant oya. So kuti des ordres est-ce qu'on s'intégrer dans makambo. Bon, on va tirer en place des ordres exactement. Donc nena ebisayo. Place on na kokel place nazali. Mais ce qu'on y est, on trouve moins sérieux par rapport à concert ya dimanche aux appels à moi misato ba collègue na yo misato be mi balé ou bien mitano yo bengisi yo pesi ba convite invité na bazali j'ai des bien oui invité na ngai j'ai tétanos donc mi balé voilà merci beaucoup vraiment naibi que non maman et mon to pona nzembo 5 va beta parce que ngai pe yoka yo parce que biloko lo bien tellement esali batu misusu be déjà passé hein pour surtout ba Congo ezaka na baketo mingi pourtant otie déjà na Afrique batu misusu hero ba betema baku mo zasko ba yoka ye donc ba beta baku te na lobi na génération na yi la génération na oui on prend na mama chala mona te ba mbila bel te ba pongo love te ba beti masikini te on prend des non to pesa bien ba mo Rebo on a limité aussi ces missions. Ah aussi ça te. Ah aussi ça on te. Oh. Mais on a. Au bien la génération na est. Tant bien la génération na limité Rebo aussi ces missions. Bon degré Deborah Imba. Hein? Papa, pona ina beta su tolote. Mama beta mkongo. Yazalo kwa ndaku, yazalo kwa kitunga mabonza. A mistiki.
Awa ndako yo. Wana zaka pasa pana yo bien nini. Na solo la. Ya zalo ko ndako yo. Ela la ranzala. Pona bango déjà liwanza malindisa. Nzamba longola ya liwa. Ninga ama be. Selo kaiti. Ko beta ba bloc wana te, beta ka mambile be beti chala mwana yumo pona ka. Mais oyo ka ninga osaka. Nite ko sa te ke za ngomis pe ko sa. Lokola ya bi don ni mbile bel. Sko mère akena ka bali kolo. Mère pe aza muto yo batu ba yebi o ba respectaka. Lokola za idol na ye. Donc cette fois ça ra ota mère. Tant on a mère, ne bateau nyonso ba na se ya mère. Ya za polyvalente ya abeta nyonso. Wa mère non kuto ya passe yango asala. Zelo kama ma passe asala. Parce que yango na préféré ce que non na sengi abeta ya mère pour bateau nyonso ba na sa mère pour comprendre que non. Donc c'est petit ya mère c'est que Biaka, on comprend bien. OK. Voilà, merci beaucoup ingénieur Rigen Penge Balobi. Merci na biso yewana. Donc il y a qui besoin pour la 2-0. Avant match si la tête 2 minutes à retard 3 bipo je me dois gagner mais bien que non sur ça même langage nangai je le son maman Deborah toyoka non wambiaka Deborah Tonat c'est plus sa boss de Unzinga PDG à Jomidor donc à maman bita pas sepela maman bita pas sepela yo ka babiloko wana ningi zalaka na bosani tema sana ngai Rombox Yannick ni ya millionnaire na kata Jobu voilà c'est ce qui t'aime en avant quoi. Millionnaire. Na kata Zambi, Yannick ni Robox. Voilà. Merci beaucoup. Masananga je check Puma. Pipi Moussada Volandor, patron silencieux. Karine Diamant Noir, maman Archange. Blanche Tamboué, maman Nakélian en direct de Belgique, je te salue. Christiano Makama, héritier Kapuma. Nayoki nzambe motindo ya pasi banyokoli yo. Sama. Yaka pembeni nazali se ayo ya motema. Tobandi bomwana tomeseni ngana yo dunia. Tobandi bomwana kimoni ngana miso ya mama. Ezali mabela yoka yokomi na pasi na zate. Na kuyana ginia na yakozo yoto zongana kijasa. Nairobi mapasa lokomo ya pamie yote apie Nairobi mapasa lokomo ya pamie yote apie Ingénieur Léon Pata J.R. Lukosi Zola Base Tonsia Boutique Makolo Gato Gilles Bokutanga Héritier Kamapuma Dévorant Spirito, Koubidi Koubidi, l'homme de l'Ancien Testament. Qui camarade abomona, tango mosusu ele kaka bondeko. Yokamana, Toyibani bomona, totamboli gene mobimba ngana yo. Nairobi, mapasa. Na fungo kisundu toyebanye alambe alambe
alambe ayo okwa Galvani Ndongala Kesko Masola Saïdi Noah Kashmani Bibe Selenge chauffeur patron Dollar et Poto Staragombo Junior Sa Majesté Bocheto Balapologa Oh Bakioko Namasina Nakela Yerobi Pona Salisa Doni Nakela Yerobi Nakozonga na Doni Nakela Yerobi Pona Salisa Doni Nakela Yerobi Nakozonga na Doni Awilombala Ben Sente Veranga Kokot Nakela Yerobi Pona Salisa Doni Nakela Yerobi Nakozonga na Doni Nakela Yerobi Pona Salisa Doni Nakela Yerobi Nakozonga na Doni Amida Mampuya Kereni Bulabanga Christian Makana Blanche Tamboué Maman Keliana en direct de Belgique Sote salir Nakela Yerobi Pona Salisa Doni Nakela Yerobi Nakozonga na Doni Nakela Yerobi Pona Salisa Doni Nakela Yerobi Nakozonga na Doni. Merci beaucoup. Merci. Et salut bien vraiment dans notre boss Osea Tambwe Kamapepo Balobi Binonde Tembe ya mama Tabita et salut bien vraiment Balobi grâce à le SRAM de toujours le numéro ya boss pour ça la bien boss vraiment to solo la kinayo oima kamene to solo la kinayo boss Osea Tambwe leader na moi pena mera papoli donc pesinga postation na zala mambonge belé ni na sasi concours na Luanda pena ya bana basi na mweka imtoke na trophée na ebisa kioti bito yeko saratin oyo yokeza yango maintenant na kina basapute na bakalemba doge na bazangu pe omona keno place sous pas bimini sous panzi na ebisio ngana kocha mbongo bien na kocha mtuka na ngai so mtaleki kana Luanda awa bien ngola awa ngana pesio sa téléphone mona mtu wako ta wija bimi pe di babo ya téléphone te na ko peso kota ya mtuka na ngai na pa mettre na benga ya nango Maître Mimile, na benga Dide, sa téléphone. Mutoko bima peta musu na mbanja kongo boye, mere mo penata babite, ngana yemba mbeyembi koleka ngai, mutuka peke. Problème te? Bona ochango pona yebi. Ke baba tala musu na to moniteur. Ngape na pona ina asir koleka sonas. Omona momi mo bimi baba ki makela ba beta paloli be mo talike. Yo comprends te makambo na oloba masa na Christian Makana ebi na Roy Makana ba ebi kino Deborah Tsona a mystique. Voilà nabi kana bisona bakongo to baga kwa kima bakutela ka yaya mukolo loko babenga yaya do yemo ebi place à télémédia zo lo bandengwana yimta vana kana ye yimta repeta kana ye donc aibi place ni a Télémeli. Leader, tous on a le côté ya musique na biso na Congo ndenge mone la ngombe évolution na ngombe ndenge ni zo zalela. Je pense que non to solo la ki na yo tango elekaki makambo ya respect ya bakoloto. Nabi que no esala yi passer batu musupe na mina simana awawa ba better pena li bako pona makambo wana na bino na wengene bozalela ki même si tant yo zalaki pa ya président de Chador Flumingue so pese bambote pa zali tant ozalaki respect wana o bozalaki na yango na wenge lelo ndike zo zala susu te na
ba musicien oyo bazoya lelo pourquoi mokolo azoyebana so te mwana moke azoyebana te ondenge musique ezosangisaka tout le monde moto nyonso azokoma star ata moto aza leader te musicien oyo biapesa leader azobude tout le monde. likambo dernièrement tosololaki yango na grand frère na ngai tonton Lumbi Tchupa Valère de Moni. Comment fait-il bayaya baza baleki baza te? Grand frère, bonjour. Ah, bonjour. Mais sauve quand petit frère, il y a un atin là-haut. Ah, ben un petit un petit frère na TV né. Consciemment, il m'a dit que veut azam ko na ba 5 à 4 ans. Pour ben yora qui non na TV que petit frère. Ndesinga faire rigole ben un petit frère na boye. Bien fallu pour ba benga petit frère na boye. Le faire rigole auto okuta nango okuta na ministère ya hérité mais beta ke 12. Papa 12 ka bino ya wenge yango pa beta faire. Wana ya 12 te yaki impolitesse mal éduqué. Biso na Congo tokoli bongo te. Biso tokoli yaya mninga za ya na yo. Mara mwana ba salongo de fait pe manipule moni pe makinya. So digital za yaki ngaba salongo. So digital a master héritier. Bavandi penda kumoko. Quand on veut que politesse, tous à la place ouana. Ça fait dans la peau parce que wenge a copie na bino. Donc bien que politesse. O bless bula sala aye kokuta batuna matanga. A PCJB mbote mba pesi we rambote te. Donc sur place ouana nyos o wana ministère ya wata sali obengo que politesse. O bless bula sala les amis. Bana ba camarade. Leader. Tous soignés nos questions. Yo tito olobi na bana ke no po finga kate. Yoka. Ngana tito vani tito koli. To yebite ke no wenge musique 4x4 DCBG tout terrain. Basala ba master basala wenge na ba. Ezape na ba banda ke même sou ba yo kutongo bazali. Toka li support basangana na yo yoka de place Blaise Bula. Bana babanda benga wera ve wera baza ba master ba camarade ata basali bomuza mama siko mona na hérité asala ba jina na fe po ba ko mani fa siko bana po bana bazwa leçon bino ne batu oza likolo bo pesa bango so moni tata na yo na master ni basali bongo yo po ngosa siko na master tata no bo barbi ya malam to kopia mabeto kopia neni yo sabo osa fo bon to longo longo kasi to masalo le dévorance spirit mteme sukara moi mkeso saran pena ke na miselo pe mbuma o comprendre pe ke non omiaka na ela mboka ukatina baka molanga ezati yana isa ba o azale ki foye ba ke oyo na so la ni mkolo poso tem tuma kasi ko asetenga na zama to no beta ti okota enfin. Comment fait-il que grand frère Azar, ngana ko be dekabo tonton Lumbi nanga. Adolphe Dominguez fait nanga. Parce que yo petit mongo na benyo petit obi ke ombiaka. On point. Pour le lezo ça la passe yo ka mutu mususu avant de JB na télévision. Oka JB pena ko mais muta ovandela ye otala ke no aolobela ye JB pia na yo. A cause de moi. Ozotala ba carrière ba JB ba sali. Ba carrière ba Adolphe ba sali. Il y a l'éducation de la musique à Congo et pour la bonne yoga sauce qui était pour une mais bino mongo ne bola accès à la musique parce que ne bongo faut à la musique à la propre ministère faut moi au orchestre en ortia boy télévision za impoli orchestre en ortia on les pega est-ce qu'on va on a mon orchestre c'est des gens normal les à la musique bon social boy bien propre et là si so grand frère de quelqu'un nous on a appelé bonjour c'est comme on dit bah ça il va faut respecter bon bazongo mais bu de ça on peut même nous scanter comme qui impolitesse musique na bisa kio musique ba futela ngola na université mtota na musique za kwa copte Nego sali musique na Congo, nego sali musique awa na Luanda. Place nini ovandi omoni ke non,
ba musicien baza na respect ya musique awa zala penda toso la pembe awa toso la pembe awa leader nangola ke ba musicien baza na respect ya musique baza na respect ba leader ouais awa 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 na comment respect les athées point ni kasolo moi pas de fo fini point azalate akomi de diversaire akoma diversaire tato aboti akoma diversaire oh yo ba ebe ki ote Patrice ba ebe ote ton bimika bomba moko Patrice apena ni tata na ko tembesi na na bandi ofinga mama papa de onzinga ndasalinga lelo nazala bwana kaka eloko wana aizati nangola aizati nangola kutolongwe pa nanga na kena sa diske na jisu yo tata nanga to sal fitiri yo puyanga azabu te abana respect ba musicien to si boye répétition concert au moins concert to beta ça va cacher na moza chiji to kabola yo zwa boye na mon professeur pe bino mo boye bien na mental avant que concert batindeli yo dia na ni compte bancaire azabu bino tout na ba chanteur ba tazima me Congo oye pena bo chanteur ba ko melo pena na cri yelo ezongeni c'est que ne oye na tikene no no atikene bosco on passer salaire point bon allez nini regretta lango na tano social la musique nini oyo regretta lango quand même si na kotaki déjà mais na regretta pe na oyo pour musane zara na bolamu nango za pe na mabena ngo ya elo na regretta na musique nini zara moi esprit mon boye ko ta pe ba tu mon boye so nui na boye na kumpe wa de le camp attaquer tout mais à part ça va so le kinga TV olo ba phobie cracher ni en salon 100 fois par yo yo ne follow bela rabat po yo pe makamso lo baka pe esunga rabat te yo ne zara follow bela rabat mabe te mabe ya sasi ya mabe te ba vérité muso lo baka chokara pe chokara pe ba ninga et comment bende toute vérité n'est pas bonne à dire ba tu bout ba mo kamo na vérité ba mo pa ko lo maquillage vérité zara vérité voilà nini oyo leader levora azwa la musique o musique et pesa ye lelo so vandi bo tali que non ni na zabo ese musique ya musique et pesa ngai mon ke ona nango pesa ngamo valeur na miso batu pesa ngamo valeur te plan valeur na miso batu valeur ouais musique yango ndebo ko la famille nanga bana nanga mosi nanga kutu ba kutu na kobeta onte ko ba wana za ba bien interne tokele na poto chite na biso question na roza en retour na rote ezana tamoko bande ko na biso bazaka na poto baloba musique bebeta machote et pectari bino pe quand même vous avez na Luanda mais pectari bino au moins attend vous na biso Adolphe OK na poto mbobeta te pas na pe ça le passe parce que président là voilà bien na OK na poto obeta te ba collègue na pe musu beriti wa ta ba OK ne me ba obeta te pour passer ba combattre ba bi que non musique ebeta na poto te na ta wana et diminuer quand même fallait faire la musique sans musique ebeta machote mais lelo musique ezongi la poto mouvement so obeta rota date na obeta quand même que non vient la biso ko fait l'homme il podro mais ça sauté et ça annulé vient que obtient na nini voilà a changer na place ya obeta là mais okolobani na baningo aussi ba beti okolobani pona kambo wana makambo loko zongi bo ya pepele kitoko na mona ina pepele ko esala ite ko basala bino ba pesa raison na bango balobi que non bino wa musicien bo ko tamba politique makambo politique ba musicien bo ko tamba politique à l'époque ezalaki ba musicien mingi ba yembelaki président ezalaki à l'époque voilà makambo wana ezalaki bando yembela mobutu ba yembele ba CCC ko basele ba nini makambo wana basala on peut eza cop na bango ba komisa cop na bango basala cop na bango on voit makambo wana eza cop na bango batika makambo wana
badocteur baoke misala so baki misala boloba te bitumba eza na este soki bato bayobeta nde na poto o bitumba na este bino bobeta miziki parceke otango miziki ya mosala ya moto seke ngai lokwa bitumba na este bana balala nzala nabeta so te production ezala te mpo bana na balala nzala me yo wainfirme okende mosala okobosanaki nakosala opération te biso to bitumba na este etikala osala ya baninga ndi yango otie miso je pense que pesa qui passe pesa epasi ota mpe bato baosala bonga bakongole me ye na mpo komonaki kayu atongaki kayu ntango yoke kayu obosanaki bitumia na este kayu mpe mbongo place bokanisi botuna na este toti yomona te bino bato bana poto bana susa mboka tosali ONG moko wana tosangisi biso bakombata tosombi ata internet totika omona te mais kaka kombata mpo bolia bambongo na bino lelo na Afrique bapays nini oyo so totali mpena musique ebetaka oza ndulemane je pense que non oza na Angola ozalaki na Congo ezaka Congo Nigeria na banani ba-Ivoirien. Des places de musique, mais des vendeurs. Ouais. Voilà. Numéro 1 de Congo. Numéro 1 Congo. On y a tout sur point. Tout n'a pas. Pour la monnaie, autant que 3 pays. N'a pas numéro 1. Et casse. Na classe toi 10 élèves. N'attendez le 3 premiers. Congo, Côte d'Ivoire, n'attendez le te. Surtout au moins la ministère ya Congo. Bango soka au moins la temps soka zo beta, au moins la ba renyaka. Bazo nga beta la ba ivoirien ba featuring. Ya pas souvent ba ivoirien ou ba camerounais ba senga ba featuring la ministère Congo. La ministère Congo ne ba senga mo ba featuring. C'est sur numéro 1 Congo. Na bien tant chamkwa le beta et beta ikanga nini Afrique mbima. Ya vena biso quadre. Asala featuring nane. Tant ya madou fabriquer ces bêtis à celle fitting nane tant faire a bêtis tout comme allez ya tout cas tout kanyi mboka ndombolo basa fitting nane so bon ba nigérien na ba ivoirien ba zwa ndisco nsuku so wana oba koma obeta ndi pa biso yo mona pays eza na plus de 80 leaders pe ba yeba ni pe banda mboka o mona ko ba ji so na biso tangata na Côte d'Ivoire on tangata 4 leaders ba célèbre quoi oui Rajibe Ferry Fali nani bazate bate on va ba binsa biti ba tubita kuna ba binsa bana ba tubita kuna totika ba mambo pour elle non to solo makamna ngako no mo solo to ba tu foot te actualité to sango leader makambo zo lo bezof ezo fonga la pe bato mususu oza musicien na otuno kama makama musique donc eza passe na otuno makambo macho ka bushka ba betaki donc eza passe bona tuna yo politique ou tata mola na bino parce que bino ba mise opesa pe message na politique ba ko yebso yemba nzembo ya est ne bato akufa oza musicien oyemba message peleke ya on peut ba no ba mo compliqué biso mais ba bossa biso to opesa message mono te komi ba combattant boyembela bato boy te pas mais comme parce que bino ve ba musicien bopesa position au moins musicien oza moyembi bopesa position pena na za musicien pena ya parti oyo te na telo na bopesa position te ya militaire nga musicien na droit ya kozala na président na ngana CPL pona nini pona nini na mutu yo musicien zo sala musala pona bato nyonso na pona bato nyonso eza problème te mais na koza na président na ngana de la république na CPL soka zate siko na citoyen ya yini soka zate o changer les choses soka zate o kokota so na CPL na aimé so na CPL yo kasi ba mission so baza CPL tiseke oh bato ba akoza la pona président te akoza pona politique te za soldat moyembe akoza netre te misisa za muta politique te na za citoyen monsieur le roi citoyen nyonso azo carte d'électeur mutu akozala na président te oyo akozala atyo nini ya soldat miso akozala pa bina tv pa bia atenga président na Tshisekedi otenir ye rigueur point to aza na soldat oh papa
Konga otomo bebe son boy. Voilà, leader. Pesa biso programme après dimanche sur Marambeleki. Ba programme ni nezali. Bon, dimanche soki concert eleki. Mercredi na studio. Na radio via. Pour graver nzembo ya nani ya boss na ngai nani. À partir de mercredi. La semaine on a. La semaine prochaine. Voilà. Il y a José Nondo, Mille Esprits. Tout ça la chanson naïe. Voilà. Otoye mbanga na de grands. Il y a un événement quand dans la studio il y a pas de difficulté ça li parce que moni ko sala makamde lobi yo moko na ba yo bazo ko soutenir yo. Ça ta sous gastenze monaye. Difficulté za ngaka te. Ouais. Na ko futa ba frère sa studio. Mais pour nous charge ya bateau ba tata ba responsable baza awa. Ya passe. Neto ina ba boy. Journée presque sili awa. Maintenant mtana zonga. Atiki bana, atiki mosi, atiki pale. Maman patiki dio, atiki mona, atiki. On comprend? Oui. Aux obligés, faut pas ça moutou na moutou. Vous comprenez? Même si vous avez une balance, vous faites qu'il est quoi, c'est moi 10 000, moi 5 000, et ça l'est bien. Mais à sacrifier pour ça, ça en a eu. Pour na bon par cause, on va beaucoup pas mater. Ce qu'on va bloquer. So to wana ba soutien te so ki to wana ba patrocinador te passe ba producteur te passe to ko futa biso studio si ko pona okende studio kasi bo mo journée ko lia na kati ko mela na kati transport on prend mutu fata salu et ko ta 4 personnes so na bina même 4 personnes bo ba misu bo ende on prend faut lui ende toi belé bo toi plus de 15 personnes voilà faut louer un minibus bien quadradio et même biso voilà oui mais ma batu minyo so mbala moko mbala moko to ça msala n'est-ce pas bon bureau pe fezala na bi kende ozolo ba boss Cisco kitenge les millionnaires ba bia za la taille ya Michael Jackson azoka de makambo zo ka pe ba ozolo ba pardon pe boss Dudu Kinkela 12 azoka makambo ozolo ba je pense que non musique singa mbo eta molana mbo ouais normalement boss Dudu Kinkela là ça va kabiso voilà nous avons pensé à soutien la bino donc on a pensé à soutien la bino ouais ata libela maman ça soutien et ningana singa soutien za po ata oki mambango aki mama na et bon maman ko ya wana siko saba ngoma tu voilà et on a les la trop pas boss de nzinga à coup de pousser ça la ngabe voilà monde de la fait gros à nina nyonso to solo li pour passer na lingaki tant tozo si ça na awa leader nzema suka bazu langa pena yo oza pena likolo OK oza pena likolo kuna to suki la ne kuna donc avant no kene kuna monde de la fait na nyonso soli e ko za nini ya na o nyonso na to solo li awa oyo ngala lobi o ebeti libako alimbisa voilà oyo azui pe mon message asalela ngo ntunyo so parfait donc na pena ba mabena ngo oui donc yango na ka rendez-vous ne pas manquer dimanche au le 26 tokutana na golf na moi weza ba billet chez Donatansia donc oui invitation ba billet weza ba convite ya ba convite ya ba boss na nga ba senga ki ba invitation ba invité na nga spécial voilà oh ya base Kyoko ça a hérité Kapuma et ça espace VIP ou bien bateau normal VIP ça espace VIP ça réservé pour na bateau na hérité Kapuma Christian Makana Roy Makana donc na bosanité ya judo bourgeois Misamu na pesio moto sigaza Isaac Mozalis boya le 27 bo sepela bo ka bloka bien biloko nzamba sa mikolo parce que c'est en 2025. Voilà, merci beaucoup na yebi non na bayayo balingaka yo e ko sala malamu o me ko pesa bango ba dédicace voilà ko bino otambola ngala bango nzela moko na yebi ba ozanga te na pesi mbote na ngai na staff nyonso bachana na pesi mbote na El Caso Nangol
Guillaume Mondo Patacle, Tonton Lumichupa Valère de Monnaie, Die Bufuka Kitata, na pesi mote na Dr. Pajo, Dr. Marcelo Sadi, Dr. Marcelo. Jiska, Tigana Misamu, bourgeois, Yajido, na pesi mote na Diogo Bologna, Maître Papilou, la Bossanité, Oanga, ya Palin, Mama Esther Lando, Umela, Moïse Mbembo Torouts, yo vine to solola kaka. Espoir ngoma yunzika sur les BMP du cos méchant. Alekos père double, noko na rongé tokos. Na yebi ke na côté là na soir, to pa ngani to solola kiko. Niste ya mo mulai. Niste vumuza mulai to ba wa ngai fo. Bayo ka yana kaka niza la papa soin na bosanité papa soin. Na yebi ba bon séjour esiko zali. To évite aux ensemble na ndule quoi. Dévorant spirit kubili katakunza l'homme de l'Ancien Testament. J'ai donné pour la Mercedes de Mupata. Na bosante dollars pour tout Staragondo. Gère sa majesté. Donc Gauthier Toubala Poulga. Clavina Makiese. Jenny Bateau et le mystérieux. Pato Gigal imbattable. Des As. Kubaka. Donc na pesi no mambote sika zali ko. Mama o abotanga yi Ariete Kitata papa Gizine Bofuka Kiako. Tous ensemble quoi. Na pesi bambote nangai vraiment na président Moussa Kiyaya, président ba warrior nyonso na Angola, na kata Luanda président Moussa Kiyaya na pesi bambote batebele baza retourna ngai Patricio Boni kuna mulumba pesi so position fallait robeta to robeta souté l'Angola po asira ki batu déjà concert Angola ezate na yebi ke no semaine okaka na yamba ba analyste to so la ba makambo wana e bakoye ba kopesa position ya makambo ya concert ya fali ndenge ni egolekela na Angola soki ezali te to ya analyste o to so la na bango abana kata plateau na sima caméra rapidement na robaki to zana ingénieur Regene penge na sima ya caméra pourquoi pas na pesa bambote na ngai na Jojo Maleka na pesa bambote la ngai na Fondé Junior Malanda na États-Unis na pesa bambote la ngai na Chief MK Madoda na pesa bambote mingi vraiment gradingi na mao na pesa bambote Trésor ngina mao ya Esther Ngabadi na pesa bambote la ngai na Cherika Sale Fotali ya mboka bana Suisse nyonso boza déjà ya kosepela parce que papa de Onzinga zawana bien œuvre boye vraiment ceux qui besoin mona yango besoin découvrir ba talent na kata Luanda so besoin mona musique besoin beta na kata Luanda to pesa ba merci mingi na Gemdor TV pourquoi pas papa Deyo Nzinga to ebisaye merci beaucoup BBC Kasa mama na Ariel na Kariel na pesio bambote pourquoi pas Cécile Koki moninga ya Tour Eiffel Mariana Nimbi na pesio bambote Tantine Falone Mateta na pesio bambote place Joamio. Pourquoi pas na pesa mambote nanga na Rika la Dose balobi mama sociale vraiment leader na lobaki na ebite soko suki sanze monini po parce que ya biso ba sepelaka na yo na lobai le reza mukolo ya ndule si to sisi na biso déjà na biki na avec ingénieur Rigene Penge basi Amilengi na musika José Nondo mille esprits aujourd'hui la fleur a fané dans les jambes de mon amour comme tu n'es pas là pour la race de mon amour. Notre amour risque de perdre sans résistance. Notre amour risque de perdre sans résistance. Maître Tadilengi, avocat de Barabas. Christian Makana. Aujourd'hui la fleur
fleurs fanées dans les jardins de mon amour. Comme tu n'es pas là pour la rose de mon amour, notre amour risque de perdre sa sens d'existence. Notre amour risque de perdre sa sens d'existence. Mon amour, dis-moi si tu n'aimes encore. Mon amour, dis-moi si tu n'aimes encore. Viens me caresser mon amour pour que je sois dans la joie. Viens m'embrasser mon amour pour que je sois dans la joie. Oh yeah. Pour que je sois dans la joie. Moi je pleure pour toi ma belle. Moi je pleure pour toi ma belle. Lelo makambo lobi makambo na lembi lelo bituma lobi koswana na baye Mario na lembi kene papa na baye yo o Mario. Ce qu'on a présenté Bino Deborah Sona. Elle chante, elle danse. T'as la beauté à moi aussi. Ma produit ngana pagolaka zote kuma sembe sembe lelo ya kobeta ngai polobi na zwa maladi ya cancer lobi tango na kopola yokini ngai Mario na lembi kende na yo na baye yo. Cheka puma. Akobetela ngazua mama. Ah ouais, Deborah Sona. Akobetela ngazua. Akobetela ngazua. Epa izua rokuta. Epa izua biloko. Akuta kinga na yango. Likambo moke mosala kobengala. Biloko andako na somba. Mario na lembi kende na yo na paye yo oh Mario. Merci Deborah Sona. Aujourd'hui la fleur a fané dans les jardins de mon amour. Comme tu n'es pas là pour la rose de mon amour, notre amour risque de perdre sa sens d'existence. Notre amour risque de perdre sa sens d'existence. Mon amour, dis-moi si tu n'aimes encore. Mon amour, dis-moi si tu n'aimes encore. Viens me caresser mon amour pour que je sois dans la joie. Viens m'embrasser mon amour pour que je sois dans la joie. Mes amis, sikoyo tokutani na liboma ya loyembo Jimmy Kasiala. Ye azokene na biso na portugais. Jimmy Kasiala azomema biso sikoyo na portugais. Jimmy Kasiala liboma loyembo. Yeyo. Bana changu bana masina. Jimmy Kasiala yeyo. Naomi como do subitudo que dizer ali. E a beleza suficiente para ter homem só pra mim. Minha mãe me ensinou e me digo que amigos posso ter, mas o homem são pra mim, são pra mim. Mas o homem são pra mim e também me falou lele sopa. Tomei na cama de novo, lele sopa. Tomei na cama de novo. Lele sopa, tomei anga de novo. Lele sopa, tomei anga de novo. Avocat de Barabas se mette Igué. Bife Costa le français. Não fazia do mito que me ofenda desse jeito. Por algo que eu não fiz, mas pra tudo você diz que sou mulher indecente, que não eu tenho futuro,
porque nada vai dar certo, porque anda com ele no escuro. Ai, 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 oh, é mais oh, é mais não me incomodo sobre tudo que dizem ali. Tem a beleza suficiente para ter homem só pra mim. Minha mãe me ensinou e me digou que amigos posso ter, mas homens são pra mim, Mas homens são pra mim. E também me falou, lele sopa, Dominanga makinuko, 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 lele sopa, Dominanga makinuko. Merci, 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 Bézina. Oh! Ça, c'est la bonne musique. Papa Wemba et Koumane. Roy Makana. Aïe, Christian Makana. Otona Pembe. Yeteo, yeteo, yeteo. Yeteo, yeteo, yeteo. Yeteo, yeteo, yeteo. Yeteo, yeteo, yeteo. Yaya bolingo kaka soko moninga simananga obaluke. Esalanga rekute esalanga bien mopepe yango nazelake. Luka moto ya kakani nangae oya nakuti ya pona ngaite. Ebalo yango ya mibali oya nakuti na yo yeteo. Yeteo, yeteo, yeteo. Yeteo, yeteo, yeteo. Papa Wemba Sema tola panaki na miso baninga yo motoli bosa obebisi kopesa nonga kutu fotete beba ezali yo moko Luka moto ya kakani na ngai aya nakuti ya pona ngai te ebele yango ya mibali aya nakuti na ya yeteo. Pardon Yeteo, yeteo, yeteo. Yeteo, yeteo, yeteo. Awe. Lelo nandimilise se bakoko baloba motoko boma yo wana na yo mutindo lobeli ya komi nango nakobanga te ekamwisi ngai Luka moto ya kakani na ngai oyo nakuti na yo yeteo ebele yango ya mibali oyo nakuti na yo yeteo. Pardon Yeteo, yeteo, yeteo. Yeteo, yeteo, yeteo. Aye para Aye, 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 tara. Aye, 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 tara. Amore pupa yo salinga. Aye, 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 tara. Aye, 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 pardon. Aye, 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 tara. Merci pour nous donner. Bah, le rendez-vous le 27.